Olobi? Nalobi soko de lobi makanja la porte. Oh, mais ça te quand on a ben de papa. A ben de porte faut. Ah, natika ta mon que pour me bébé koto hein. Eh papa, pour me bébé koto. Allez. Yo, nani bagini dikapuyo. Na yesoni. Papa. Na sungio. Kwa soni nani? Non, respiration ya bupe papa. Na yesho respiration. Nalobi soko obimi osani. Nani lo bendo yo kanga po. Oh, papa. Mais ubi na bendelo yo porte. Siko likamni nango. Nalobi ukanga byo bendo. Oh. Nalobi benda. Kanga na fungulu. Na ponte. Oh, kama nini? Kanga na fungulu. Oh, so nataka nafungula hiyo mtu nagacha ni. Anga hizo fanya. Ungusiku papa. Mama. Sasa mama. Asa hiyo. Au kwa nini kazi wako kile? Au kwa tendeni. Au kwa tendeni. Bana mona perio hapo. Kuna mwana yako mama. Mimi sasa hiyo chokende. Nikapayo. Leo yeno chama ya moto asopela na nzoto. So na bezo kufa po. Na boy ngana kangiro porti okufi na pema kuna iko mangai. Papa. Usani. Bona kangiro. Mwe moto ni. Kuri zati. Akasfuma. Tufuma sani wa. Yoko, osana kana tawo nilije. Tufuma na kati. Soke kufa na nenge na yo na mabako na ngate kokoko na kangate. Yo, sabi mi bana zo beta yo. Ojinga fungu. Mwana tolani nezo chofu. Tena ndio kawa no luka pasa wala. Suba. Kaka tolani mwana zo choka. Ozo cha teti. Okayo kanta bitilo ndi kwa mama. Zi. Ngalela nyoso nazofwandisa yo, lela nyoso nazuteye yo, lela nyoso nazulu. Uzali mwana mukete? Si uzali mukuluti. Na lajo yo uzali na mosoko na mbuka. Ndio usali familia na yo, uzali buta na utunga ndaku na yo, uzufwanda. Pani yo uzali lela nyoso kuzoba, lela nyoso kunalubaka, lela nyoso pani nini, pani zulubi sanga. Udini na lubi la parasi nini po yuga, na luba na sepo yuga. Naluba na sebu yiponyuka to naluba ndeni zi buzuba na yo nalubi ishila mwana wana nyemwasi oya utaka kufinga aye kusenga maparato awa bwana nadimbisa izali makambo ileki ngana zali kaka tata aye kusenga parato me parato wana na mwini bimili na mtima te parato wana bina ndimita izali ye moko lunguli mapuruna ya yo mutu tindi mwana wana ya mwasi aya kusenga pato potangu na kudimbisa bino kusunga na lubi no papa no papa omoni mutu ya soki ya comprendre faute na ye aye pa na yondo aye toki papa asexcuse bika pe mutema wana na kudimbisa mwana wana ngana kudimbisa ye te yo sikol nikanisana zaidi ni kusunga na te nikanisana zaidi yo pa nzuti na ngana nadimbisa ye papa yo ntela mutu le sala mutu elo mwa mabe oke singe pardon alimisio te to alimisio ngamba nani ongala huko ndo sawa bi na ngaso yuko kana kawabi fana keno sanga mutu pardon olimbisa ye te quand même ngana kudimbisa ye te na buyi uyuki na buyi et puis les relations ye bi na buyi relation na pe azape su mwasi na ngate mais ye mongo se sentir passe na mutema mawa abitele kosenga papa parole po na sa quitter na problème na buyi kudimbisa ye boya makunu ye bi awa izala te soki bina muni yo zungani na ye ngazulu ba yo telemi na lubi yo telemi papa kasolobi olimbisa te yo yo siliki okula silika ne yo singa olimbisa te yo la bimi na la ki Nzambe na bomoye. Nzambe alakisa les choses cachées. Seigneur na bebisi nguya nyonso etenya kozala bokonzi te par le nom de Jésus-Christ Nazareth. Ke musika bongisa diable kokisama te Nzambe na bomoye. Lianzo. Ndio mubengiso benga ko mwasi na sepeli. Na ndako pe esengaka papa vandi boye mwasi na vandi tozoteya pe mwana biso mobali. Koyaka kate ya nyonso ka tovandi ka boyo yembango na kelele. Eza bien te? Dikapi eza mabe.
ndenge kana moni papa surtout atyena monere bamona moni kaka système ya pauvre dikapuyo attention o mobali nanga kovandisa biso boye elingi oloba te monere oyo omonaka soki wapi nde oyo omona otatano alati keba na tolobele awa na sepeli nde tovandi wemba yo olingi obanda nana posa kimia pole bana ezali surprise oyo nalingi nasala bino ndenge bible elobaka chaque chose a son temps. Surprise. Ezali surprise nazoyi kasi chaque chose a son temps. Surprise à papa. Chaque chose a son temps. Surprise. Panga sailo mubwe nano bumona te. nalingi nayi biso mwasi nanga bible ezaloba na biso na Lévitique 15, 8, 10. Au Maditi, au Solomon à Lévitique. Au Yina façon, Bible ezaloba na biso na en façon. nyonso naka na bible Solomon wana. Au fond de Bible na katikati wana ozotaloba ni na 1 Jean, 2 Jean, 3 Jean, 4 Jean, 5 Jean. yanji olingi oloba nini ti okoya kofinga kaka na rythme ya bible oza nanga Bible abaya mazotuna bana Israel bazolibisa Nzambe. Que fais-tu je fasse? Non. Kasi on Abraham tu mana Israël. Nilunga. Seko tanga no Bible. Biwe ngo yibo tanga Bible. nabongisa yo esika bato Oza sambe mozo yiba Bible te. Tu vois. Ngata buti ngasa mu. malembe Ngaso lala communion. Ngata tata radio. Mama radio, ngala radio. Awa communion. papa kola ko Awa communion. Awa vin. Natango so lamki, odi communion, o meri vin. ngone église catholique yaki na kati ya ndaka yo kola Tata buti usaka mu. Papa za ko za ka mu. Tata buti. Neso yimse ko ka Kanyuko la bakanza. Kasi kamara biwa ro Koko mama nanga kufa koko yo Wana sali kuzena. Utamina catholique Wana sali kuzena. Wana sali kuzena. papa malembe Bible ba bible eteleli mambo kilo na sambela na mupe nga na sepeli ona kina kina te Ngata buti ngata mu. Tata buti ngata mu. Wana sali no communion passe mo. Una wa beta ka bakanza. Asa kuzena. Cousin to cousin ami. Asa kuzena. Cousin papa cousin. Cousin. Il y a cousin et cousine. Il y a cousin et cousine. mwana azobongisa papa yo Cousine yo yibi cousine passe, yibi cousine te. Cousine za passe bana bia. no bala sambo longa boye likambo nini Yite, yala mana ni. Papa. Siko mission na idée na yo. Elo ko vana sepso renyu. Atako tumungu va kende kufa bakabona batikela kabila le père pouvoir. Basolo la ki babana na san city ba yokani. Apolo bate bana to ekano. Dikavuyo. Papa. Ngaza ni. Papa. Ngaza tata. Oui. Ngamna buta yo. Na oui. Kwani na buta. C'était une cas impétueux. Bon. Na buta yo pamba te. Na buta yo pamba na na pusa na buta. Prévenez votre remontée. Nazo voyager. Papa, papa vous voyager. Nana mimbuko. Kwani nana mimbuko yo. Pona lembi. Nadingi nakina na bambuka msusu. Nakina. no mbali ozo voyage eza na mbali Nataka na upema. Mama. Kwani nataka na upema. Nazo Sele no voyager. mwana No mumu na peko. okay Na mumu na kandinga beta o. ozo voyage ozo kimboka ni ponga nalala no mbetu moko lisolongo na butu to beti yango te na ntongo mpe olobi eloko te kaka na moya awa ndo moninga alati papa na lina bima nayebi te so nzela na nga moto etindi obenda babulu wana benga dikapi yo tosola tala basala je na bololo to yebisaka na mboka Na yibisi yo nazo voyager. Nazo voyager na utambo ya bambuka mingi. Bambuka mingi na utambo. Papa, na kati yote. ya abimisa Mama te. nano Abimisa. Papa abimisa kene na soka mais en réalité, kotala ndete na famille. Mutu ako voyager en réalité. Mutu ako voyager ko bima ba pesa accès ya ko bima. Ezanga. Kwani.
Pona nini? Parce que na mona mobali oyo ngazali mwasi. Oh déjà misu ya bomoto. Idi mobali e bando mona de Kata linga vie, bando luka vie. Omoni camarade no tratteur. Oza kana fasi na biso. Mwana mwasi dinel man. Mwana mwasi tala bois noir papa tali ka bundi déjà mwana mwasi bois noir kitoko abi no ye dinel manda yo. OK na félicite. Netoro ba boy, semaine to na na félicite. Nana kati no bandi papa, olo bangana voyage mo lobi yo. Ngai na sepeli, na otika na charge ma. Nan. Abi matin. Nazo voyager, nazo kena bambu, na otambula bambuka mingi. Nazo bana na bandundu ville. Bandundu ville na ke Kikwit na ke Kengi na ke Kasongoluna na ke na Tembu. Ndio famana na kena masi. Na masimanimba wana na kena kibuka na lunga ibuka na kena patikatika wana sena lunga na kena misoki mbao wana sena lunga na ke Kasongoluna. Na kena tie pa miniko. Na muni pi miniko wana tusori. Sena lunga pa miniko wana na ke pi. Ti na ke pa. Mon voyage. On va laisser famille. Oh la kabango ke na ke voyage. Poli. Mbaka zangi msana soka yesha ulunguli kitu ke ufanda kuna. Na boy masumu. Baba, usebe na faisha moto. C'est la honte. C'est la honte. Yoni Otiki na yoka biso. Ok, non, pas nous. Ba Congo, pour ça, nini, pour qu'on nini. Le 4 êtres vivants, bagumbami. Bangonyo solo et momoko na monogwe. C'est éternel. C'est notre Dieu. Na yango tina nini, na luka yete. Tina nini, na tombola yete o. Tina Mon Dieu. Ça me vient bon. C'est la cheveux est venue dans ma bouche et puis maquille. Mauvaise chose. Oui, karaté. Non, pour ce qu'on met le voilà, moi, c'est un gars qui est. Si vous avez il y a des tatouages, il y a des comme le cahier d'essai, va dessiner. N'a pas on a vu moi, c'est un gars. Madame, on a le droit. Bébé, c'est pas bisou. Dala. Mon ami, tu es non, tu es pour qu'il a la pasteur. Là, ça condamné, tu n'as mis tu n'as pas ma Bible. Sur la bébé. Oui, on n'est pas la Bible. Hein? Non, le bandit plaisir, le bâti, non, merci. Le quoi, là, j'ai pas la Bible, le matin, là, beaucoup de nuits, beaucoup de nuits. Parce que moi, là, je viens de chez vous. Le matin, là, tout le monde, papa, chérie, oh, ça t'est. Allez là, dépend. Bakosi na bango, bakosi pièce no bakati ya bakosi na bango. Ameka kocha anaiti ebeno to famille non eboka. Maman, potanga toujours biso bana mwasina. Dans le côté oyenzela moko, esengi kitolali na ye. Ya lali pa na bango, na lali pa na biso. Na le kengala tolele sika monte makamo. Oyebi moninga lokuta za pega lokuta. Na ote pa na bango alale kunate. Pour votre information. Hein? Na ote pa na bino na tongo alale kunate. Ba olale pa na ngai. Na soko kufa en place outi na milango na yo na ba vie na yo eninga sala mutu na nga fa même kinebo nandeni tokenzela monaye oyo moni biso na tongo ndato uti oyebi te papa pardon parce que déjà pasteur naboyi na ma pas pasteur déjà yo no benga nga ya est-ce que ça m'a benga ngo salati oyebi ngeke suna mais pasteur ero balinga baza na église baoteya à part cause de la pasteur je suis filé moi c'est comme à part cause de la pasteur je suis un bon quinoa il m'a dit comment on lancer gauche tala maman non là na boni donc kene boni bo tikanga la kende tikanga la kende non kenzela bino bo plaisir non zonga tu ne peux lancer ma chérie nandeni ya plaisir ma copine ya to binga boy non to kana boy OK maninga ego bana ya ka métier ba 7h yoka ko filer moi comme bala. Le 4 êtres vivants, bagumbami. Bangonyo solo et momoko na monogwe. C'est éternel. C'est notre Dieu. Na yango tina nini, na luka yete. Tina nini, na tombola yete o. Tina nini, na adorete.
tina nini na ngumba mateo na bonzambe papa okena saki na ngai te okena mwa oyo yo na bonzambe na elonga na ngai oh Yesu ba ange na loyem ba ange na adoration le quatre êtres vivants nde penda na ke otinga penda na ke nazaka mwasi lobi mama oza mama na nga nakangi mpenza bisaka na ke otinga mpenza na ke seke na considere te na ndako mama mwenga nde naokende boye naza mwana nakanda kozwa badécision me ndenge aza mwana yo mama fo ozongisa ye donc otinga mpe nakende nayebaki na ngai oyebena okende ozonga okende wapi oyebena okende wana esika mpona wana esika te na ke siko yaka je bebe yaka James onyukola ntima kolingo eleki mingi James onyukolanga James nga akata classe mpona bota yo mwana ngai nga asisa classe te mpona yo mama nga mwana openda liboso oboti nga pu après leki batana base na bamikolo manix abimi siko osolingo tika nga mpona manix mama kanisa omoni papa amona esengo ya mwana yanga mamona esengo ya manix te manix abotamika papa mama akufi e mama eloko wana fo rappelaka fo lobake mobali nanga atikaka nde James matikaka manix bébé inconscient mort ne papa ebi ete mamni ozoloba wana mort ne eza mwana abotami akufi abotami ya kokufa mais yabotamaki bébé mais mort atikaki bébé ya papa donc ayebi ete siko ngai yango mama moni susi na nga oyo eza manix nde atika ndako abima mpongo nazala lese na kati ya ndako yo emo yolalaka na kati ya chambre na yo nga na kati ya chambre nga na manix afina nga kingo tolala na manix na butu na tali ebo ekingo ekale mpe namona ete namona mwa mwasi mama yango pomwende yoyokinga susi na nga oyo eza manix mpongo nazala bien na kati ya ndako manix azala susu ate mpo omoni nde eza boye lelo naobimisa biloko olobi na nga nazonga na soki mais deuxième tour oloba na nga nazonga te mais mpo na lelo naokende na saki na yo naozonga na nga me naokende mpo deuxième tour na ndako naokende c'est pas un problème pour nanga soki na officialiser makambo nayebi te ozwango lokola likambo moko boye nazoboya kosala ozolobelanga ngo comme si naza na mauvaise foi pour que na officialiser c'est pas ça c'est que eloko nyonso basala yango na temps nango eloko nyonso basala na temps nango pour preuve n'est-ce pas tosala prédote n'est-ce pas que tosala dot juste osino eza kaka olata voile okokana na bacamarade na yo jemima libala basala yango te parce que oyo abalaki nga mpe ifo nabala oyo balatisaki alliance nga mpe ifo nalata alliance non jemima nakoboya jamais kolati sur alliance mais seulement comme je te le dis nazo se préparer parce que nalingi ezala eloko moko ya jamais vu que eloko moko ya monene ya énorme. Papa, quand oui, bien sûr. Naza nyonso wana ndako ezali. Na olia makambo nyonso kolata ndako eza bien, mais ndio yesu suffisera alliance. Ozangelo te po bala ngai na continue boeti wapi. Nga naza mwasi, naza pe na taille de fois funa bota. Oui. J'ai bien mal. Est-ce que Ngana te fait un concubinage? C'est pas le concubinage. C'est pas comme si Nazwa qui pas na bino après directement na tio na ndako. Mais ça la ta geste mon côté. Non. N'est-ce pas que na ça la geste pas la bino? Bien sûr, mais où mais les non continue en condition te papa nga na lengi na nga na pe na posa ke nga pe na zala pe mwasi na kati pe ya basi. Oui, na alliance na nga na zala pe. Oui, pour ozangelo te so ko bi ke to sa ngata lobi to sala.
balinga bali sepela bakamando. Yo sepela nango te. Eza te que non sepela nango te na comme place aux gens, na comprendre. Ko ndini ezangelo ni ezozelisa okasi. D'accord, tout ça oui. Qui ne kutana na ba parents na yo. Bono ko pesa ngada. Bino ko pesa ngada. Osanga baje. Bino ko pesa ngada. Osanga je. Bino ko pesa ngada. Bino ko pesa ngada. Ko ko pesa ngada ko sala ngata ko pesa ngada. C'est quoi ton qui est pour mon aïe, c'est mon qui est maman, papa, bota la boue, fiancé dans la zala, naïe, à l'obi, pour y avoir ça, au bal, naïe, tu peux payer date. Mais pourquoi on a pas compliqué ma voiture? Il faut payer sa date. Pour ceux qui il faut payer sa date. Il faut aussi la moquer. Parce que il faut nous convaincre papa. Yebi papa n'abissou. Pour un rien, il se fâche. Pour un rien, il crie. Déjà, il y a d'une certaine manière, vous comprendre. Donc, il faut que papa n'ait d'accord pour attaquer. Yo, notre balani papa y était. On peut simba, c'est que papa a dit c'est pas que non non. On va dire ça madame là, on a zéla kaka simba on te papa bon formé simba oui. Oui, tu dis la vérité. C'est pas que papa n'a vu soit linga kaoté. Papa n'a moni tout son. Tu peux que ça ndeni pour son papa. Yo kakashi. Est-ce que n'a moni na ça? N'est-ce pas la chose dans papa biso? Oui, bien très bien. Donc, ce qui est préférable à faire, tikama dans la soirée papa mais et où il est sous d'accord. Merci. D'accord. D'accord. Bonjour maman. Bonjour. Ça va? Malik, c'est ça. Maman, on a peu maintenant pour mater. Mais elle prend ma réunion, c'est un la raté. Donc il ne bouillait j'aime ces réunions. Osons à bémele peu maman. Manix. Maman. Ngande Gisèle Bopeto na oti. Maman de moi-même Manix, le qui a propre ya James. Maman. Sala kimia. Pour vina ngape ezala mulai. Maman na ngabuma. Ya. Kotaka na ndako. C'est biloko nao ezala mulai. Maman na ngabuma. Ya. Kotaka na ndako. C'est biloko nao obimi okay. Ah? Oh, maman, maman, ni mon problème, ça problème il oublie comment? Kaka ndena lobi problème te eloko te soit kaka kota obima okende pona batela vina ngai na boy na kufa. Zami. Maman. Manix oumela ko oumela. Maman. Comprends maman, ils ont nga Manix. Nabima. Natika maman na ngai na ya James batika na ndako. Nga Manix na koma fa banoni. James, Lilo, na Manix, na sa banda. Ah! Manix. Maman na ngai. Maman na ngai. Manix. Maman bota Manix. Quand même là, il va t'aller comme le sali. Maman na ngai, maman na sali nini? Maman. Maman, est-ce que tu es maman comme nous ça? Juste,
Papa. Uzali mwana nanga. Wewe ngana tutira mtima. Pozali mwana mbadi moko. Wewe ngana zali. Zi. Ngana dingi makamute. Na dingi nangai buyuka makamute ngai ngonga ndenge zali hapo. Ngata ngana tikala kumibisa yete tinde ngata kote na sera bele mbote jonasi. Natikala kumibisa yete. Mais yo ukumi kulubisa nga. Ukumi kusala makambo ya mabii bele kwa ngai na yuyu kapona yozi. Papa, à chaque fois que tu as un makambo, voilà. Na papa la ngala sala beauté. Papa la sala beauté. Non, papa ko ko sa kufa tikaye ape marakinya. Ni kambuzali, tala makambo beauté, tala beauté. Ni kambuzali ngala yuyu no makambo mabii. Nga. Yo ukumi utambola na mwa oyo baluwa bazala kasonga nga spirituel soli spirituel. Babinga ko maître spirituel. Oyo babinga ka maître spirituel ko. Yo ukumi utambola. Non, maître spirituel moi ah. Tu vois pas master asinga ngalo somo. Zali ba master. Ya zali nganga. Yo zabu master na nganga ibandi batamkoni ko ukuku kwa kawaya nga. Papa, on peut savoir la différence il y a nganga na maître spirituel. Parce que je suis un maître spirituel nganga. Mais finalement, ils ont une autre côté. Ndenge ba yi ne so ba yi biselo nini. Ayos. Ngaba yi na yi asenga kabati so ukepa na ukeka matikisi asengi yo mesanga moto bui salaba nganga basala ya mwana ngana biyo kota ukende kusimba kisi ngana dibuta na biso kusimba kisi te amprise zi na biso kata makulu na ibana buka bwana na ye utamba lisusu na yete so kudingi ngai na binga matata na yo so kudingi ngai na yo tuzala bien kata makulu na nganga kata makulu so ko ukondini ka ufanda na ye nanga na yo bitukabwani Yugi, merci. Yuga ka ndingo yugi wana. Avant-hier, maman, on a l'hôtel de Tomoko. Maman, faut croire mon hôtel. Nanga mos na obeta bona ko banga. Non yeba te jara ndoto ane ni laksani na loti. C'est comme si monstre. Monstre mo azo landa ngai ngana zo kimia azo landa. Na comme na suka na sansale na koyaki après na suka ngo monstre nga kainga siko na kingo bo. Akainga na kingo na kata okanga na kingo na ganga kimba mongo mona sutuki. Oh non de Jésus. Te yo ba kokote. Atano kuna fongoli nzela te na nyomba mutu te. Na koteli kelemba mutu te. Eloko moko pe ko soya mabeza te. Na mwana nga mwa mwasi. Alors kwa tibuela ona sana yi. Mama na tibulela. Na tibulela. Te moi bino ba chrétien. Eloko onyo kwa mila ya mwana. Oloti kama boza toujours bo vivre kana ignorance. Modinga ngana ngunza. Ndimela simo kimbangu. Mama, otika kolota bandoto mo boyoza na vivre bien. Mutu azana bonne vie alota bandoto akena banque, akitine essentiel, akena restaurant, akwena piscine. Mama, eza ba croyance. On comprend. Moni beblo mususu bandoto mususu so meme on ninga normalité. Net ngabo suna line ba tringa alota bandoto danger. Joseph. Yo Joseph Laurent. Jema. Olanda ba meli ba bombe ote. Masanga bazo mela ya ba kene. Et comment be Mama ngai vraiment ngai shikunga na mela bombe. Mama, oza susi na ngai shiko te point. Ngape na ngai shiko na komela bombe. Mwana mobali moko. Te naza déjà mwana moko. Mama ba licencié ba zebe. Maman pardon vraiment. Natamo na ila ki c'est que on a une solution par rapport à l'autre qui c'est tout. Vous tu dans va débat même au salon pour sona. Bon mobali na solution pour mobali ni famille. Shi wa revendre ça non niete. Bon maman ça ne loko ko solution ah. Maman bino do solution. Na bota. Ye mama na bota za mwana aka moko nazali na vie. Soki lelo baby na lali ya ebembe ko lumba. Ngai na kotika kota na mabondeli. Na koyanga mona ndako na zolo solution. Na uti ko solo na gérant tellement tourné gérant pour le Tumba. Solo na ye. Gérant pour le Tumba. Oui, pour mon Oui bané. Pour mon Makas. Pour faut autant pour papa Jiklonji à Paris, papa Jiklonji au tellement sponsor. Jiklonji. Il faut aller loge. C'est quoi pas la peine à bienvenue fangwa. Naïbi. Ah, camarade. Ah, camarade. Ah, comme ça, on vote obligatoire.
On a un peu de samson pour te parler. Mais ça va, on va après c'est moi. Pour la peau, quoi, là, la nzala. Ambakasa. Ambakasa taya ya loko. Boni boyo sala. Osalini? Na ye, komone manisi. O fongo yo pe fongo mazaza kizaka. Kasana ba sandalo, ngala ota mo makolungulu. Osania. Oh. Ah, to sa calme. Chef Azao. Oh. Chef ngala makolungulu. Chef Azao, yo yaka. Yo, chef. Yo so wo zwa gondo zwi ngala osufuma. Yo. Oh, this yo waki bani na mo. Yo ki bani. Mais waki ba te kwani. Aite ba ko iba za. Chef, ya boy, Manix chef. Poussa. Ya pardon le Yo, poussa. Calme. Ya. Banga titi. Moni vio. Voilà, c'est. Ah, bango, ya me kwani. Afata kuna yo, weza plaisage. Oya université c'est. Nina mona obina bien tellement. Alors on l'appelle coupé. Tellement. Na ko bima na terre. Na ko bima na terre. Kaye yo na ta Ulinga dasni. Ali yuko chaka yubi chela kasia awa binao le calme sou umesana ni calme quand c'est fait bali nakira quand le nakira bali sachez nini mutakala hapo nakati ya batu no bina yo abwa kande mama esime koli mama katika mokali koli ngona baba kubaya bina keba chef yo ko su elo kuba pe tuma tira de mina na tira de pesa de mina na tira de mina oza sunani de pena 3000 ali bina kuba yo wale église bina des autres yani tu dois péter ma bina kofi allez bina des autres yo ouais. Bon, elle complique un peu, mais j'essaie de maîtriser la situation. Oui, elles ont insisté, et le fait qu'elle a joué à Kaka, ça complique un peu, mais bon, je dois venir là-bas, ça n'a pas que la convaincre. D'accord, asseyez-toi. Ok. ndoto leki do alotaki jemima eswa nango yo te ederange nango yo te ovandi mpe à l'aise ngani naza boye butu mobima nalali te tinde nabimi nazongi boye nalali te ndoto wana ezoyelanga lokwa ngamu nalotaki yango nzokande ye moto aloti yango alali aloti bazofina ye kingo moto yango elongi ne ezomonana te nzoto na ye lokola mbodi yo mpo ovandi no à l'aise ezoswa nango yo mpe te ndoto mabe boyo komela mwana nga fwani moni femme tata abino ba koka mwana ngata mukeke wana eza bakroyance ya femme je mimanda za bo nayebi te bato mbongo balota na bandota mabe te je ma vivre vie moko lix est ce que mama mobolanda lota ndota mabe est ce que omona moto ke ezaki abande ko rêver mso avandaki a rêver eza ndoto mso bato mama obiteke bato bakombata bomi bato mbongo oh mama omoni eloko esa bopo otangaka bible te le na mema kotokee na église olingaka te mama mpona yo nga na sanetini mpona a pasteur te naza évangéliste te nga na kaka staver motu mo boye nakotaka na babara babwati suku na ndoto wana gemanga na kosala te lobaki oza zoba lobo oza zoba oza mpenza ya fwante leki na yo aloti mabe eza no physiquement te eza spirituellement il fallait sikoluka te toluka basala nzambe tozwa solution soki ye lelo akwelikambo yo olata nango olati ana okota subaka no okende mama nayebi ke ye moto asungaa ngai okofinga nga zoba te oui mama nga naza nyama te alors ndoto jema alotaki yanga vraiment eza nini na banga na nga mama
part na so zaki ya malamu ngol mama to ko tata mabondeli to kende ko associer pasteur ngo ipeka na lingwala ay debiso na mabeza wa bisko so yo apesi ideke ngana ki oluka pasteur mabeza oleti ngana pasteur mo ko tende na za moni le ka bandalo to bana jeune loko li ezati to sa 3 jours à jeune ngana osala jeune te na jeune te ngana fandi yo telemi tatu moto na pese 2000 tolongole 300 to sommet de chikata yo mele moko ngana pa ngabele chikata na uti ngabele chikata na uti siko munga ngabele chikata na uti longola chikata na ko na kotona peto ko na ko loba obotiko 300 chikata na yo chakala kulo komaka na bien tatu o moto ajinu ya moto kisi ya pese 800 apesi 800 wisa unakomaki wapi? Wisa tatuwa ya moto gisi na komaki wapi? Ngai la tsate ke sunga na peso papier na biko koma. Kinga na biko koma te? Yo mo il faut ka. Kunga ko sa ma mnyo so tibi mo zezi mo mo fele ka. Sala kal. Ite ko nani? Sala kalki. 1200. 1200 moins 300 égale combien? 1200 moins 300 ya chika. Ko sa va jeta trap. Moi 300 chika égale combien? Parce que yo na maile combien? Yo lo bana mbang mbang. Yo mto ana biki wa yo saka. Biki ona ko ni na za na bako na ko peso mpe. Simba ka biki ko. Na papier. Parce que moi combien? 1200 moins 300 1900. Parce que ba 1900 ce que tu na question. 1900 na moins 600 lisuo la nini. Yo lo bana tkala combien? Na mona to na jike sika mona ba. Namoni 8650. Yo la conscience de que 8650. Oh, c'est un point. Mais il me soutient de mais quand tu as calcul mais yo il ma conscience ne trouve. Fais ça 8500. On va sur la caisse donc tu as combien? La bien 8500. Andoni, c'est Michel. Manesi do bongi. Ma, yo, Je voudrais vraiment la changer nuance en fait. Donc, moi, si avant mariage, il y a plus en possession par écrit. Il y a bien avant nuance. Quand je parle de tous mes biens, je commence par ma bouche. Pour dire que tout ce qui est ici, on a déjà, donc, ce qui veut dire que tout ce qui m'appartient, à ta bik moro bozala qui en a manière au komela mingi, au mi en haut, que bik wana et c'est à madame. Voilà. Tout ce qui m'appartient dans une chaîne on a pour madame. Alors je voudrais que vous changez testament là-bas. Vous changez plus question de part égale nion suis et si possible déjà demain, ceux qui vous certifier en haut déjà auprès de l'officier comme ça, moi je vais venir mettre ma signature et puis payer dans ma boucle la copie, puis vous soutiens parce que je ne veux pas que la canisse qui est ça, on peut en flatter, dans la preuve vous donnez une copie et il faut vous rester avec une copie. Donc il y a vraiment la ligne qui est beaucoup bien ça là, on a mis la qui est sous la canisse qui est dans ça, pour lui prouver que la zone c'est pourquoi je vous ai vraiment déplacé si je vois.
esengai mpe tozala tozwa badéclaration badétail ndenge moko boso olobi biso tozwa kaka tokecrée baarticle tosali baarticle nyonso pour ke osigne ezala vraiment bien elobi mpe okozala te mama aza akobénéficie na makambo olobi wana parce que nenga bakisa maître normalement nde boso alobi toza obligé ya koplastifier ya kosala ngo photocopie ya kolégaliser il faut tozonga susu yango te kina ono fina na ministère officiel ya justice yo faut signer ma signer nayebi te bana mpe souvent na ye namona wana banyesi na ye des fois mama bokili tongoyaka ayakana banyesi na ye bafana na bango awa bongamo mpe nalinga bazala awa une grande maison comme ça mais bon, j'avais une petite question. La norme de ça, la selon l'ontologie à Bissot, le maître avocat, nous sommes vraiment obligés, il faut passer à Mazala. Oui, c'est une phase le père spirituel. Et le deuxième point, c'est un membre de la famille. Pour à la langue, de souhaiter nous avons au Kobela, au Tikapé, au Kili. Bissot a défendre. Quand il y a des problèmes dans la famille, dans l'église. Moi je pense que moi lui, donc dans Royal aussi, dans la maman la baron. Ok, c'est qu'il y a un point de la famille. La maman la baron. Puis je sais pas, pasteur la baron, je pense, maman, pasteur l'église de Mignon, elle a sérieux. Elle a sérieux. Qu'est-ce qui se passe avec l'église de Mignon qui est ça, elle a sérieux. Oui. Quatrième point, parce que c'est notre travail, nous sommes obligés de poser des questions. Toi, tu es obligé de nous répondre. La quatrième question est ceci. Est-ce qu'un jour, nous avons une famille, nous devons défendre les causes pour bientôt tu as comme madame. Quand tu as les milagres, à poser des problèmes. Pour te si tu es boss, tu as ce qui m'a croisé avec lui, apparemment, il peut dire. Pour que bien guisser les jours J. À mon amour, canard, je te plastique. Non, déjà, ce sont mes biens. Ce ne sont pas des biens où c'est une famille pour que là je m'en. Tous ces biens, je les reçus avec la sueur de mon front. Donc, je dois en faire ce que je veux. Et comme elle, c'est ma compagne, c'est ma femme, donc je préfère tout lui donner. Je n'ai pas besoin de famille Nangaya, tout papa Nangaya, tout maman Nangaya, mon Azala témoin. Et bah, ça va témoin qui tombe à balai comme ça. On va saluer pour ça dans la baron, on a ici la place. On a eu une pièce à baron, merci, pénaï dans la baron. Alors, moi maintenant, je fais ma vie. Oh, il a soumis là pour la baron, il s'est dit. Oh, il est un rat, il est un rat dans mon ciel. Le quatre êtres vivants bagumbami bangonyo solo embo moko na monogwe c'est éternel c'est notre Dieu na yango tina nini na luka yete tina nini na tombola yete o tina nini na adorete tina nini na ngumba mateo na bonzambe na kolunanga na bonzambe na elonga nanga oh Yesu ba konje na loyembo ba ange na adoration. Le quatre êtres vivants bagumbami bango nyonso na hymne céleste. C'est éternel, c'est notre Dieu. Na yango tina nini nga na gumba mateo tina nini na adorete yango tina nini na yembela yete atina nini na sanzola yete dans ta
présence. Ici, Kana, Sopaka.